Je suis désolé, je suis désolé pour le Léopard, je suis désolé. Quelle défense, quel genre de défense? Oh mon. Vraiment, défense ya boye ekoka ba Paraguay, ba Uruguay, ba Mexico. Défense wana, bato wana bazalaka rapide, nzoto ekemba, musclé, rapide. Mais ba penalty ezala ata 50 na match moko. C'est triste, c'est triste pour le Léopard. Tala Leopard, mawa epesi biso vraiment. Nakalaki na kati ya suki te, na mawa wana nakomo kati ya suki, eh? Na ba vitesse oyo vraiment, Ibenge, succès elekeli yo, obosani no coaching tellement Ibenge coache, coache, coache. Donc tala pena match ya Ghana, match le plus facile na vie na yo ya coaching, mais topolika na bêtise. Mpona nini Ibenge coache? Tokotake yo mpo oza coach. Ibenge, na équipe oyo oza nango eza makasi, mais bongisa défense, défense ebonga. Ndenge Prince oyo alobi, tokutana Paraguay, okokoka. Ah, Ibenge, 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 otieli biso nani? Tala Mbokani, fatigué. Ah, tikala, epesinga na mawa. Monsieur le journaliste, epesinga mawa, tension emati.